bino bande ko balandi ya Vamu Télévision etando ya bonsomi etando ya bwania etando ya pola musiba indo na pungi matondo mingi na bino ba bopesa biso tango pengonga ya kolandaka manaka na bino nyonso otoko la kisaka bino na kati ya Vamu Télévision mokolo mwa lelo tokutani lisusu biso na bino na kati ya émission na biso bizaleli esika o wapi tokoyaka kokabola makanisi na bino tope ko sololaka na bino babianga mina biso tope bongo bande ko balandi kolandela ba sujet oyo tokumbelaka bino mokolo na mokolo na tina kaka ya kopesa bino lisusu bongo mateya oyo kokumbela bino penza boyebi tolobaka yango ete émission yebizaleli ekelamisi na likanisi ya koluka kolakisa bato nini ya mabe pe nini ya malamu pamba te bizaleli nde simbi bomo ya bato bizaleli nde zali kozala ya bato yango nde zali kotambusa bongo mokili sans bizaleli kozala ya bato ezali te pamba te ezali mai oyo tokosalaka mokolo na mokolo na kati ya kolia na kati ya komela na kati ya kolata na kati ya kotambola na nzela ya mabota na nzela ya bitelo na kati ya bamangomba na bisika nyonso tozali kokambela bizaleli ezali yango wana mokumba tozwa na ntina ya koyaka kolakisaka bino soki ya mabe tolongola totia malamu kasi soki ya malamu tosimba yango penza na makasi po tokoma na yango ekino na suka ya kozala na biso nde topesi bino banso bambote babozeli konda biso awa na kati ya République démocratique du Congo po nini te libanda ya mboka pe lisusu babozuli bakolanda biso totombeli bino penza totondeli bino boyebi bolamu mpe bambote bisika nyonso ye bino bozwami mama ya likambo na biso tokosolola mokolo mwa lelo ezali constant moko tosalaki to pe tosalaka o bino pe boyebi pe bomonaka yango na kati ya mboka na biso Congo précisément awa na ville province ya Kinshasa ezali constant ni phénomène ya ba église tosala constant moko to ko remarquer que na mboka na biso Congo to pe na province tozali Kinshasa mangomba etondi ebele na kati ya baveni na kati ya bakartier na kati ya bakomi ya kolobela kututi toluka koyeba est-ce que système wana to phénomène wana ezali malamu to ezali bongo mabe yango to sepelaki kosolola pe kobengisa ba homme spirituel po baya kosunga biso po bangonde ba représentant ya tata mokili epai ya bato to meka kosolola bango toluka koyeba nano est-ce que kosambela ezali mabe to malamu na balolenge oyo totongelaka ba etonga to ba église na biso bisika nyonso oyo ezali est-ce ezali mabe to ezali bongo malamu nde lelo tozali biso moko te tozali elongo na moko ya biso mokambi na kati ya religion africaine futuka mfumu kimbangu epai oyo bango bazali kotambusa bongo misala na kombo ya Kilandi Ngeleka mbote na biso mbote mingi ndeko mopanzisa mo tembo tina bane ko baso ubazali ko randa biso mpe biso Kilandi Ngeleka ba santé boni santé kimia na kati tumba ya lubiko ya bayindo tumona mingi bolobaka kimia na kati tumba biso ba ya région africaine so tuni ba santé kimia na kati tumba ya moto ko ta benza na asisi ke manaka etumba ngo to kobundaka tongolonga ka te etumba kino suka ngeta tango toloba ke tumba ili ko loba ete toye kosala mosala ya kobengana oyo ezalaki lokola toye kobengana oyo ezalaki toyebi ke oyo wana ezalaki oyo toye kobengana ekotingama ekopikamisisa mpo eboya kokende nde bokasi oso tozali kobisa mpona kobengana yango yango tobengi yango etumba kasi ekokende kaka mateno mingi baliko balandi bosi kolanda Kilandi Ngeleka lolenge batalisi ntango nyonso bakolobaka mpenza etumba tango nyonso bakolobaka mpenza etumba lolenge nini yango ezalela kasi Kilandi Ngeleka bokoki kosunga bandeko balandi bakoka bongo koyeba bino ntango mosusu na bozindo bozali banani oyo boye koyandola na mituna to mpe kokabola makanisi na biso mokolo mwa lelo matondo mingi ndeko mopanzisa ngo biso babengi biso Kilandi Ngeleka Chimanga oyo na kati ya mangomba oyo ezali kobundela bayindo na kombo ya mfumu kimbangu bengami na bupa ya religion africaine tozali mokambi ya moko lingomba oyo bongo ndakisa na biso ya kolanda nzela na biso ya kolanda ezali bongo ya yaki mpavita nde bongo lingomba oyo biso tozali bongo kokamba lokola motu ya lingomba wana ezali bongo bilandi ya yaki mpavita
matono mingi kilandi ngeleka kombo ya kilandi za kombo na bino to pe zali titre les to yoka ba pasteur ba apôtre bino sikokuna na niveau ya région africaine boza na dimension ni matondo mingi ezali titre spirituel oyo tozali comporter kolandela bongo mosala oyo tozali nango ya kobundela bayindo kasi tosukisaka ngo kilandi te sengi kobakisa kilandi ya ngunza kilandi ya ngunza za lokola ngunza adjoint na kati ya religion africaine baza na charge ya kokamba bongo mangomba ezali bangunza adjoint lobengi kilandi ya ngunza na nkota na biso matono mingi bandeko balandi na koliki ya bolandi penza lolenge kilandi na biso basili ko milakisa ndeti na tobengiselaki bango lokwa babi bazali makambi ya mangomba tina pe tobengisaki bango po tosolola kaka si mangomba yango kilandi ngeleka tozonge pai na bino na mama ya likambo na biso mokolo mwa lelo phénomène ya ba église ya ba mangomba yango ya bino wana kilandi ngeleka yambo nanu ntango boyoki ke tokosolola na bino na motu ya likambo wana boyambelaki yango na litoyi ni to bomonelaki yango na lisoni watondo mingi tosepelaki makasi na likanisi oyo uti na ngambo na bino mpona biso tomilobelekaki ete molimo ya tata mokili nde esalaki kati na bino mpo bokanisa likambo ya lolenge oyo wana pamba te ntango tolobelaka mangomba biso tolobi mangomba kuna mpe balobi mangomba kuna tolobi mangomba kasi ezoyebana te wapi ya malamu wapi ya mabe nini ya kolanda nini ya koboya kolanda nde bongo kati na biso elobaki na biso ete esengeli mpenza toyanola nde tinakani bongo biso toyanola matono mingi bandeko balandi ya Vufamu télévision bolanda biso penza na bokebi pamba te balobi toyokaka balobaka pe toyebi ete balobi molimo nde kotambusaka mosuni tango topusani pene ya baye ya molimo seke tokozwa mateya oyo kokumba biso na bososoli toyeba lolenge nini tokoki ko mitambusa na kati ya bomoi na biso kila ndingeleka mangomba etondi na kati ya mabele ya baye na balolenge ya bokeseni na ba religion ya bokeseni sangisa bino banso kasi mboka oyo etondi na ba mangomba ebele na mboka yango ezali sous-développé par rapport ya bamboka mosusu apport na bino bakonti ya mangomba na bino bozali kokamba ezali nini epai ya bato ezali nini na kati ya mboka kila ndenge matondo mingi ndeko mopanzi sango mpona motuna na kolika na monene ya likambo soki tolobi lingomba elingi koloba kaka ete eteni moko ya kimolimo oyo eza na kati ya bomo ya bato na lolenge kani bato banso tobikela mobiso awa na mokili bayebi ete bakelama epai ya nzambe soki tolobelaka mingi tata mokili nde bongo mpona kozala na koyokana ya malonga to bonne relation na mozalisi to mokili na yango ekopesa moto nzela moko songolo ya kozala bongo na bomoko to communion na bokeli na ye nde moto akolanda bongo nzela bongo ya bonzambe tobengi bongo lingomba kasi ya pasi mpe mawa ezali ete nzela ya bonzambe oyo esengeli moto alanda ezali oyo penza ezali kobalana na bozali na ye to na identité na ye biso tozwi pasi mpe mawa na afrika mpona nini po te mangomba oyo bato bazokolanda na majorité numérique na bango tina bakonzi oyo bazali kokamba na biteni nyonso ya kozala ya bomo ya bato ezali te mangomba oyo ezobalana na bozali na surtout na identité na biso ezali mangomba ya bopaya donc étranger donc ce qui est étranger c'est que pas na yo ekozala na incompatibilité nde tolobi ete soki bokotuna apport faut botuna apport na lolenge mibale apport ya mangomba oyo eutaki na bopaya pe apport ya lingomba to mangomba oyo eza na kati ya identité ya boyini bokomeka nanu kosalela biso différence wana po biso do généraliser bino banso bozali na kati ya bozali mangomba oyo bozokamba bato ezala ya biso ezala ya oyo bouti kotalisa wana ke bakumbeli biso yango siko bino nde bokende esika ya kotalisa biso epai bandeko balandi basosola koyeba différence nini ezali na kati ya mangomba na biso ya religion africaine pe mangomba oyo wana pamba te wana pesa na kati ya mabele na biso bato pe na biso bayindo bakei kokota na mangomba oyo wana matondo mingi esengelaki penza mingi na bandeko bakoka koyeba eloko oyo mokili ezali moko
kasi toza bato ya lolenge moko te na kati ya mokili moko moi ezali moko kasi na mokili tozwaka moi ntango moko te mpe lolenge moko te mpo na nini soki tata mokili azali moko tokanisaka tokozweleka tokoyebele na lolenge moko biso banso te tokoyebele mpe su te na lolenge moko biso banso ndeka moi ezali aza moi moko mpo na planète mobimba mpo na univers mobimba me bato na bato bazozwela yango na lolenge na bango mpe na ntango na bango ndenge mpe tata mokili azalaka ase moko kasi bato na bato bakozalela na relation na ye na lolenge na bango mpe na ntango na bango kolandela nini kolandela bomoi ya kozala na bango mangomba oyo tozoloba ya bapa eza mangomba nini mangomba oyo sushi nango kobotama na yango ebandeli awa na mabele ya baindo te soki sushi nango kobotama nango ebandeli na mabele ya baindo te elingi kobali te mangomba wana mpe esengeli te mpo na baindo ya kokamwa ezali te mangomba lelo ezose retrouve awa bato mpe bazozanga kososola babikaka ete ezali makambo ya nzambe te ya lokola tande tolobi likambo ya moi kaka se moko ndenge na ngonga oyo awa tozwela moi yango te bazwela moi na Amérique yango te bazwela moi na Asie yango esala même badécalage ya baero ngeta ndenge mpe botata mokili eza bongo ntango tata mokili ase manifestaki epa mindele mpo basala masolo oyo oyo babengi religion na bango to bonzambe na bango ntango wana biso tozali na réalité moko na bango te réalité oyo esalaki ete tata mokili ase manifeste mpa na bango yango te ezalaki epa na biso yango te ezalaki epa baasiatique ndenge moko mpe réalité esalaki ete tata mokili ase manifeste epa na biso yango te réalité kozala na bamindele to kozala baasiatique mpe bongo na bongo ya mpasi mpe mozali ete bayindo bazwi bomoi na bango na ngambo ya bonzambe baluki babalisa yango na makambo ya réalité ya bato mosusu yango eboti incompatibilité mpo ntango bokotuna apport tokotala nini uta mangomba wana ya nini yango ebotama ya malamu to ya mabe nzokande moto na bomo ya mosuni soki a se sentir limité nda kozaka recours na surnaturel qui dit surnaturel oyo emonanaka te na miso ya mosuni force invisible na kati ya force invisible tozo envisager to tozo ebele te ezali bongo tata mokili to mpe bongo bonzambe boni tosali appel na bonzambe to na botata mokili me bomoi na biso ezokende kaka na kokita na kobeba mpe bongo na kilikili seki faut to se remettre en cause nzambe aza mapamboli nzambe aza ordre nzambe azali bolamu prospérité me boni biso bayinde na mabele na biso oyo kolandela bokelami na yango eza na baatu nyonso esengela moto avivre malamu kasi vi na biso eza malamu te na mabele ya yango tandis que toza même à 95% voilà na kati ya mokili oyo toza bato oyo tosambelaka mpe mangomba esambelaka makasi mpe mangomba ya bapaya to christianisme eza ya mindele mais degré bayindo basambelaka makasi na christianisme ya kokamwa ezali ete mindele oyo basambelaka makasi te christianisme oyo eza ya bango bayindo basambelaka makasi na christianisme oyo mindele babimela bango mindele baza na bomo ya malamu bayindo baza na bomo ya pasi mpe ya mabe oyo ezosala ete ezala na afrique mindele akonzaka moyindo ezala moyindo ake kuna na poto mindele akonzaka moyindo rapport wana ezosala mabongo oyo na nini nde limbolo nango ezali ete soki otiki religion ya bokoko na yo okei kokota na religion ya bokoko ya bato mosusu automatiquement eza principe spirituel okomi d'office esclave ya peuple wana o peuple wana a remplacé esika ya nzambe na yo donc esika moto asengaka nzambe asunga ye yo okoma kosenga na peuple wana asunga yo concrètement banation africaine esengaka lisungi epa nani banation européenne bakolo christianisme banation européenne badominaka mingi banani baafricain oyo bakota na bareligion na bango donc elingi koloba ete soki moto otiki identité spirituelle to connexion na bonzambe na yo lokola ezalaki na bokoko na bino olandi ya bato mosusu d'office okomi esclave ya peuple wana yo koloba nini tosambelaka kaka nzambe mokomonake nzambe oyo bango bayelaki yo akosunga yo te abandaka kosunga bango na oyo ozomona mabe na oyo ozomona malamu ya kosunga kaka bango mpo bango badomine yo
les cas d'Afrique, les alliés probants, pour bato ba comprendre, bota la bombe Afrique. Bato ba lobakango pe ba mona ngo sans gêne, qu'en Afrique nous tachaka mon conseiller mondial. Bato ba lobakango. En Afrique ce mondial la saboyo, en tout cas aux ala société. Yo tchete mon mondial la bomba yo. Nzokande par principe ya bozeli na mokili, souffle de vie. Kozala na mokili, ezaka domaine ya nzambe. Nda décidera pour na sort ya bato. Mais pour la sort ya africain, les alliés décidé na mindele. Donc ça veut dire mindele va remplacer nzambe et pas africain. Pour nani pour africain batika nzambe na bango bakenda kolanda soit des nzambe mindele. Alors nzambe wana akozali na pouvoir moko te sur bango. Mais bana ya nzambe wana ndeba osali ndeba dominer libi. Yango to komona été apport ya mangomba onyo se utaki to bien christianisme na islam. Christianisme uti na occident, l'Europe, islam uti na Moyen-Orient. Peuple arabe, na peuple de race blanche, ba même biso ba religion na bango, et ça l'était to comme dominer la peuple noir. Kasi lelo gila ningeleka to kata limu mukima loba. Ba bango ba memela ki biso, mais biso ndi to kolisi yango, pourtant to la phénomène à l'église, au komona la majorité avec l'église etondi na kati ya mboka na biso, ezate ba mindele bazo kamba yango biso moko siki to comprendre ki et memeli biso eloko moko ya malamu, yango mo tozo sala yango tozo kila yango ebele na bisika so oyo. To vandi kila ningile. Eza bongo okolobela pe bongo mbala mosusu kasi eza penza bongo te. Omoni mutu atrisha. Attendez to tangaki na bitelo. Soki olingo tricher, il faut misera na maele na yo. Pose la réponse pe ya bi. Pose ko zaka na maele noté, oko tricher na buzoba. Ndengeni. Yo yebi no loko moko te na kuru wana. Si vous tricher, ndeko aza pembeni, soka komi réponse à mabe. Yo kozima be. Soki akomi réponse ya malamu ete obandi kokoma yango na katikati ndoko ma phrase wana buya bombi papier na ye osukisa nini eliboni baindo bayebaki te bazo tricher nini babandi ko tricher ba religion ya bapaya kasi bapaya bakolo religion babombeli bango solo penza ya religion na bango mende bamunika kitosa melanza nzambe kasi nzambe basambela kende nini pour ne pas s'exprimer ko zana boka na nzambe mindele babombeli baindo secret wana alo baindo nasuka na bosani bazangi ndeni wa continuer et là le ko la tricher bazeko tricher phrase comme na katikati ko le papier ça na bombi papier na ye ndé le ko la bazangi ndenge ba ko tricher suite ya phrase et ko bebisa na bandelia ya phrase ndé baindo pratique ba ko pratiquer les religions et bébé sikutu na authenticité ya religion ngo ya bapaya ndenge bakolo nango bayaki na yango siko bani siko kuputana kata poto wana babandi ko kela siko mangomba mike na kata poto wana ne tondi boye yango c'est qui tonda pour si bakata ne déjà est-ce qu'il y a ko tricher ya susute bazana ba tricher ki mo muke nzambe nini babombe bon papier siko bazo ba ko ni tricher ni ba tchesko buzo banasima matondo mingi bandi ko balandi na koliki abozali kolanda biso penza lolenge tozali ko kabola makanisi longo na mokambi na biso baye ko yalola mokolo lelo kila ningeleka tozongeli bino na moni bokei mingi ko attaquer ba mangomba obwana kasi bino pe bolodiki bozali bakambi ya mangomba na kati ya religion africaine siko soki tolobeli apport ya mangomba ba pa négatif. Bongo na ngambo na biso po yambo longo ekipoti pa ya baninga longola pena ni ya yo moko bongo na ngambo na biso etanke bakamyo mangomba nini o biso peto kumbi oyo mokili pe lelo oyo ekoki koloba te kotweza mabe me to na data mosoko to pe ya malamu matondo mingi ndeko na ngai tango tolobelaka mangomba eza ba temple totonga te mangomba eza mateya oyo ezali koteyama bisika bato wana basangani tosengeli koyeba eloko moko na bomo ya kozala ya bato ndakisa neti na mboka boye eza na bisika mibale oyo epesaka moto éducation à part base ezali famille baboti mwana na bango soki mwana kokisi mibu mine mitano bakomi kotindike na eteyeli l'école mwana wana lokola komi kotambula komi koza bokasi ya nzoto bakomi kolingisa ye makambo ya kosambela moboti azosepela mwana akendaka losambo donc akendaka lingomba
ko lingomba nini mwana azoke le lingomba tanto bi lingomba to bi mateya ko tangu ya ke lingomba mateya nini azoke kozwa ba indo ba yiki bazulubaka makambo oyo ete cherchez d'abord le royaume des cieux le reste vous sera donné par des cieux parce que soit continue bango cherchez d'abord le royaume des cieux le reste vous sera donné par des cieux et la kisini ni luka bokonzi aliko bokonzi aliko longo baluka kango ndenge nini tant soit ko yebiso ke kofinga te koboma te koyiba te pokende likolo soki moto wana kaniseli ke kokende likolo yango wana kofinga te koboma te moto wana komi inutile mpona mboka na ye mateya wana ekokolingisa moto wana mboka na ye te na lolenge kani moto oyo wana liboso ya mboka na ye yebika ke onso eza awa eza ntina te biso tokendeke un jour likolo mateya wana epimeli moto sens ya patriotisme mpe nationalisme tango epimeli moto sens ya patriotisme mpe nationalisme makambo nyonso ekokumisaki boyindo ne toki mboka na ye akozala na considération mingi te akozala na considération ya makambo oyo ya bato bamemelaki religion oyo bazodomine ye okuta na terrain moto moko alobi na yo yosaka na mundele yokoya mundele kasi tika eloko ya mundele tala eloko ya mundele nde toyokaka mpe baloba mpona nini mpona ye mundele akoma nzambe bokoki koloba te oyo eza contraire na oyo ayebi na mundele sikoyo contrairement na oyo wana biso ntango toye mpona nini toye mpo lokuta esinstallaki ntango molai nde tinakani biso toyeli mangomba ya boyimba mpo tobongola mateya toyebisa bato ete te ti ozali wana ozali likabo oyo tata mokili atinda obotama na mboka oyo na province ozala na village ozala na famille obotamela mpo ete o apporte oyo ezangaka bango mpe oyo okoapporte wana ezala bien mpo na mboka mobimba mpe mpo na génération nyonso nde tokokumba moto acomprendre ntina nini akelama azala moto surtout na mboka azali soki moto acomprendre bongo aoza na considération na village oyo naza utile mpo na village na biso mpo village nyonso nde bibisinga baparent basalaki nabima na mokili baza utile mpo na ngai soki moto acomprendre bongo na kolika na forme moko te koyoki soki parent na aza ndoki bandima yo ososo ezali nde na lolenge wana moto akozala na bolingo makasi ya mboka mpo ayebi ete oyo eza lokola likabo ngai naza likabo oyo tata mokili apesaki na mboka oyo nasengeli kotia bomoi na ngai na kolukela mboka bolamu na forme nyonso to na bisika nyonso siko mateya wana ya lolengo wana okukuta yango epai mosusu te soki te kaka na mangomba oyo ezali kolobela bongo boyindo na nkombo afumuki mbango oyo tobengi bongo religion africaine soki mateya ya bongo ezwaki mwa ezwi ntango na kolika tokomona mbongo wana kasi ti lelo soki otuni biso apport na biso tozali na apport oyo tozali kolamusa bibembe ozali kolamusa bibembe oui na lolenge nini balobi kozanga koyeba ezali loi siko bandeko na biso lokola bayebi te baza banani baza bato bakufa nde siko toye toreanime bango donc apport na biso na minute oyo ezali koreanime bibembe ya bandeko na biso oyo na likolo ya kozanga koyeba bakufa matono mingi kilandi ngilika tozaka pa na bino avant que mutuna o penji kima biso toboya kokata bino maloba kilandi ngilika soki bokosunga biso na bandeko banali bayiba liti ya religion africaine isali mibuboni ya moto kota na mutuna utu na mwana posa kotuna bino matono mingi liti ya religion africaine lokola ndenge mokili etambolaka à chaque période à chaque époque un leader un guide na période biso tozali lelo guide ezali fumuku soki amuzala mpanda na ngola nesongi ya nzela oyo bazali kokoba mosala mo ifumuki mbango babandaka na 1921 ya kolamusa bayembe mpe kozongisa bayembe esika babungelaki na bokoko na bango nde wana na période tozali ya nesongi ya nzela liti ya religion africaine pouvoir mu esali 26 ans matono mingi bandeko balandi liti ya religion africaine esali 26 ans ndenge kilandi ngeleka batalisa na ndenge ya komona na libanda sika wakilandi ngeleka bamangomba obile botelemeli to pe phénomène tozobela ya l'église ndenge bolimboli awa kezali mabe po ezali ya biso te na koliki ya evandi tango molai
siècle na kati ya mabele na biso bino bayeboye lelo 26 ans d'âge assurance ni boza na ngoki ndenge bozo kina etumba na bino ko combattre ngo et puis bongolongo na mibuna na bino ya likie o boza ina yango wana le bi malamu omutuni assurance to tuni biso assurance kasi assurance na biso evandi na kati ya principe naturel oyo ezali koloba ete soki tino ozali kobundela etumba ezali ya litomba ya malamu elongo eza na ngambu na yo soki tina etumba ozobunda litomba nango eza ya malamu yebaki elongo ekozalaka na ngambu na yo yaoka balobaka na kota bapaya si la cause est juste la victoire est certaine lokola cause na biso ezali juste ete moyindo azali konyokwama na mabele na ye epai mindele baloposo mosusu bayaki konyokola ye bayaki koyiba biloko na ye moyindo abungaki nzela esengeli azonga na bokoko na ye mpo azonga mokonzi ya mabele na ye mpe ya bomoi na ye cause wana lokola eza juste assurance eza makasi ete tokolonga mpe toza déjà na porte elonga biso mpe tosala basiècle ndenge mangomba wana evandi na mabele na biso to biso nango atande termine moko boye tokosala siècle te nakonika moto alali nzala mikolo mitano motoba po atonda esenga tali asusu mikolo mitano motoba esifika banamba biloko ata balambi madeso emumelaka mais soki kaka ebeli soki ali alitondi nzala wana mikolo nyonso esili donc oyo moke ya ntango bomona eza lokwaka biloko eza deja bazolamba donc ntango tokolia kowumela wana to nzala wana nyonso ya mikolo ebele ekozala susu te toyebisi bino ete toza na porte elonga elingi koloba nini lito biso tozali kobunda tozotalela yango te ndenge bato bakobandela biso 1 année 2 ans 3 ans te lelo 26 ans te biso tozotalela yango na basigne de temps par rapport ya esika bayindo bakangamelaki na bowumbu na esika bazokendele mpo balongwa na bowumbu nde basigne de temps wana oyo ezali kolakisa kolongwa na bowumbu mpe kozonga na bonsomi tozomona ete tokomi na porte ya elonga ya sango to etumba oyo tozali na yango matondo mingi bandeko balandi ya Vungu Télévision bino baye bozwi biso na katikati na nsima ntango boyeba ete tozali elongo na Kilandi Ngele Kachimanga moko ya bakambi na kati ya religion africaine kuna na eteni ya Kimvuka bilandi ya Kimpavita oyo masolo na biso mokolo mwa lelo ezali sur système to phénomène ya ba église na kati ya mboka na biso Congo awa to pe awa na kati ya ville province ya Kinshasa ba mangomba etondi ya ebele na kati ya mboka na biso koleka na ba veni okoleka na ba quartier okoleka na ba commune ba mangomba ezali kasi biso bato yango to ali ko sambela makasi koleka mais botala situation de vie na biso na molongo ya bato tozali kaka na se nini yango nde Kilandi Ngele Kabalobi ezali mangomba bapaya ezali kokata connexion na biso yango nde sali ete na tango tokati ya biso tolandi ya bango ndi yango kumbi biso na kati ya pasi toluka kozongela lisusu identité na biso to pe bongo bonzambe na biso Kilandi Ngele ka kozonge pa na bino na kolika yambo mangomba ya bapaya ekota nde boutia koloba ekota ekokota bamemelaki biso yango bobo nzambe babota makanango kasi bamemelaka yango bato te yambo yango ekota bokoko sala bokeseni nini na tango oyo tozalaka kosambela ndenge na biso bayindo yambo bonzambe oyo ekota bolamu nini tozalaki na yango oyo lelo tango toyambi mangomba ya bapaya bolamu yango eza lisusu te tokutami na kati ya bowumbu mpe pasi oyo tozali na yango atondo mingi yango to ya lola bino tokopesa no ndimbola moko bato mbala suto ebayebaka te pasi ezali pasi elakisi kaka insatisfaction des besoins donc koza kokokisama ya baposa oyo ya yo oyo esengeli ezala na yo nde koza kokokisama wana yango babengaka pasi parceke bayindo bakota na pasi ndenge nini oyo besoin bazalaka na yango bosenge esengelaka bazala na yango mpona bomoi na bango epesamelaka bango lisusu te nde tolobi te nyonso wana conséquence eza conséquence ya lolenge toyambaki mangomba ya bapaya na motu na botuni biso tozalaka lolenge kani ya moto yamba mangomba ya bapaya soki kaka ozongi na masolo kaka oyo babengaka masolo ya maleka to histoire bakoyebi biso ete afrique oyo tozomona oyo lelo afrique eza lokola
mokili ya babola mokili ezanga identité te ntango afrique ezanga identité nango mpe na bokoko na yango na bonzambe na yango afrique oyo ezalaki na baempire mpe baroyaume puissant soki bazoyebisa bino kaka cartographie ya empire congo me baza na roi moko na empereur moko oyo azokamba etandi wana monene babengi empire congo to ki di empire na kati ya etandi ya bokonzi wana eza suna babokonzi ya mike oyo eza na kati na yango baroyaume mosusu na bampire ya mike kasi ye azokamba bango nyonso ntina wa 15e siècle tozalaki déjà na niveau wana ke empire moko ezokamba baroyauté ebele organisation ni bato bakozala na yango soki talaka lelo oyo bato bazanga mayele balobaka nini rdc kutoleki monene fo bakabola ya oyo eza moke par rapport ya empire congo donc c'est que bazo comprendre que baza na mayele lisusu te mais na kikala na biso mayele wana ezalaki ya kovandisa bokonzi siko nde nini mokonzi akambaki eteni wana monene seke azali na bareprésentation ya bokonzi na ye azalaki na baroi oyo bazogouverne baroyaume na mike azalaki na bagouverneur azalaki na bato na biteni babadingisi mpe bongo na bongo okotala na ntango wana babi afrique ezali na baindustrie opulente donc baindustrie ya kafu na afrique baofourno ezalaki mpona transformation ya matière première afrique oyo wana eza afrique obokaka na masolo ke utaka na âge de la pierre taillée eke na âge de la pierre polie ti ekomi na âge de métaux ki di âge de métaux kosalela libende oyo bayebisa bino ke bayindo basalaka libende ezalaki danse te eza flèche te bato boka baforgeron eza kaka te bato moko bakotisaka libende moko na makala moto apres ateti yango te baza bato bazebe kotransforme nature mabele oyo babengaka fer soki omona oyo bomona libende te mpo omona libende fo lamba yango siko moto nini eza ya makala opelisaka te ya koni opelisaka te moto wana degré ya moto wana bango bayebaka moto wana donc na évolution technologique ya afrique oyo wana donc bisalelo matériel oyo bayeli bakozala nango mposa bamikokelaka oyo nyonso bazalaki nango mposa basalaka yango donc afrique wana ezalaki malamu na kati ya bonzambe ya bokoko na biso ntango totiki bokoko na biso mpona koyamba ya bapaya oyo tokosamaki na yango kolanda batina oyo esalaki ete tokosama na ntango wana nde esali ete sève invative donc molimo wana ya bokeli oyo etambwisaka ekolisaka bokeli na kati ya bayindo ekatani te mpo tata mokili ati kopesa inspiration te ekatani mpo bayindo baza su na connexion te na tata mokeli kasi lokola bokeli ezalaka na makila kolanda bilembo ya kobotama ya bato omonake ntango bolimo wana ya bokeli na bayindo connexion ekatani bayindo bake déportation ta bake déportation bateki bango bayindo wana lokola bokati na bango bazaki na molimo ya bokeli to sève wana bokeli ezosakati na bango bakata relation na tata mokeli kasi sève wana esali nini ekolite kose manifeste oyo eza lokola pilipili oyo balongoli na liboka kasi liboka etika eza yani nasolo na pilipili okolela mpe fufua ata di 3 jours nde bakendaki siko kosala nini kokumba invention wana bazalaki nango na mabele ya bayindo baki kosala yango sikoyo na bowu ntango basali yango na bowumbu ekopesa su lokumu na boyindo te ekopesa lokumu na nani na maître oyo azokamba wana bowumbu yango otalaki mokili ya lelo oyo tobengi ya modernisation biloko nyonso to 97% biloko emodernize mokili lokola bisalelo mpo oyeba bato bato wana bazalaka na bisalelo bazalaka développe 97% na yango bayindo nde bakela yango mpo na nini mpo bombasi wana ezalaka nde na kati na bango siko mpo nini continuité wana eza te ntango solo ya pilipili wana esili kasi esili peti pilipili esi balongolaki ta baniki solo esili nde wana lokoso mbe esiko arécupéré oyo esi basalelaki lokola soubassement to base ya invention ya komi kosala nini kodéveloppe koévolue nde esika toza lelo toyesa bato ete kiboyindo tozalaka nango ezalaka kiboyindo etondisama na matériel qui dit matériel oyo nyonso tozali nango mposa mpona bien-être na biso comparativement na kilelo totiki bokoko na biso oyo epesaka biso nguya wana to bokasi wana
ya komikamba malamu na politique ya komisa le biku tona kosa toke olanda bonzambe ba yeli biso soit disant que za bonzambe kale komisi biso ke tokoka su komikamba te biloko tona kosa tokoka su kosala ngote il faut ka ba kabila biso totoso matono mingi kilandi ngileka tuzakolanda bino penza na bokebi na kolikia bandeko balandi na bandako bino ndi boleka ko réagir konela mai o kilandi ngileka bazali kotalisa na biso kasi biso tokomeka mo moke kotuna lisusu bino kilandi ngileka epa na bino na kati ya religion africaine bobengi yango mangomba kuna babengi yango ba église toyebi te boza na même rang wana na kombo tobengaka ya ba église to bino bozalaka na appellation mosusu oyo bobengelaka batemple na bino bisika oyo bino bosanganaka eteni ya religion africaine bato no mingi ndeko mopanzi sango na bokuse église ezali appellation ya bato baza na religion chrétienne bato baza na islam bakobenga esika na bango na losambo mosquée bato baza na religion bouddhiste bakobenga esika na bango ya losambo dojo ndenge mpe biso na kati ya religion africaine esika na biso ya losambo kombo nango kilongo na nkota na kikongo lokota au prophète na biso fumu kimongo alobaki kikongo kilongo nde mpe kasi olobi église okute emonaka eza na langa bayindo te po ezala likambo ya loposo pembe ya langa loposo pembe ecclesia na latin église na français matono mingi bandeko balandi ya Vom Télévision phénomène mangomba na kati ya mboka na biso nakolanda kilandi ngeleka malamu pona bango ata kono babimisi yango te na monoko na bango boye kasi ezomona na déjà que phénomène ya l'église wana pas kilandi ngeleka baza nango d'accord te pona bango c'est que ça mabe pona kilandi ngeleka toyebi te soki tobuki na lokuta na eteni wana bon biso tokoloba boye esika wana bokesenza sikoyo na kati ya mangomba ya bapaya toza na biyamba mangomba ya bapaya eza na biyamba ya bokeseni baza na catholique baza na protestant baza na oyo babengaka pentecôte na oyo babengaka l'église de réveil mais nyonso wana euti wapi na catholique moboti ya mangomba nyonso oyo bisi basembelaka yesu catholique ya banani ya baromain baeuropéen kaka na bango na baninga basusu babia ate boye te so sepeleza la beauté sepeleza la beauté so lingeza boye kopota na wana te so lingeza boye babingo ti protestation le boti protestant na kati ya ko usala protestant na catholique basu babini abiso fo to s'inspirer na lolenge oyo molimo soit disant molimo sa te kitela ki ba porte basala ki bikamo de to banda koluka to mona manifestation ya puissance spirituelle nde to kakina ba porte basali pentecôtisme nde pentecôtisme wana o mindele basalaki ya koluka kosala miracle yango ndeko bota ba église de réveil na Congo ndenge nini mindele bayoki bayebi bomo ya baindo malamu balandaka bomo ya baindo malamu fumu kimbango atelemi na 1921 etike mindele ba comprendre jake bato yo tango na bango bola mutiko kipo maye fumu kimbango ateki pena maya monisaki ebomaki o nyonso bango bayaka na yango kasi bango basalaki makasi basi pasolo ya fumu kimbango yeba na pena makasi na bayibi nde bongo bandi ko créer ba mouvement oyo ça nini soki bakoluka bayibi la fumu kimbango na grandeur spirituelle par rapport à bien salaki ba mona pe grandeur wana pa bato moko bazali ko sopembe nde wana complet osala makasi na occident à côté des misabato to bengi ba pentecôtiste lokola ba osbor et séduire ba indo oyo bwani zaki muke lokola tata na biso aidi na bana ba kosi na simulacre moko ya bikamu osbon soit disant monisi aveugle ya pa binini c'est qu'il faut na sambela nzambe oyo osbon na sambela aidi na bana ndimi koza batel na 1957 on a simé déjà fumu kimbango avant d'arana mindele avant d'arana mindele kaka mindele ndi bavandi batali programme ya baindo ezali ko kende na lobiko po fumu kimbango asatika ki apelisaki mwinda nde mindele bako créer bato ou bako ya kolona mouvement wana ya pentecôtisme awana Afrique
nde bakotinda papa tata oyo Renard Banquet azalement ya koya awa na Congo na biso na 1969 na Pont Kabi asali campagne d'évangélisation miracle bayana bakoka baya banene ya kotelemisa bango. En réalité ezali puissance spiritualité ya bonzambe te kasi ezali oyo tobengaka biso bengaka ngo baje ya misu bipanganza bakosa bino neti batelemisi koka me bakoka na bakoka préparer mpona bino batelemisa na bango te bakotelemisa te puissance wana ya makasi ezalaka nde pafumuki mbango donc bazosala bongo basani bolongola confiance bozalaki nango epafumuki mbango oyebaka ete motu mosusu bakotelemisa mpe bakoka nde tata wana asali campagne wana nde lokola batata edi na bana bazalaki déjà séduit na makambo ya lolenge wana nde bakoya kokela mpe likambo ya lolenge wana awa na Congo basali mpe pako nzambe malamu kuna bazolobela nini mouvement pentecôtiste donc molimo ya nzambe kita tant topusani na 1971 retour à l'authenticité sa nini eye tataki ya monga nazwa inspiration spirituelle ya bokoko nyonso mpo ayemba nzembo nzambe na komituna balokoso munde uta wapi soki tokozala na boka na bino soki botiango bandeko bakolanda. Poso mwindo eutande wapio Poso mwindo eutande wapio Koko na biso ya kala yenani ye Yesu mwana nzambe yende mondele Ata muna Eva bango nde mindele Basantu nyonso bango pe mindele Pona nini yo Ae nakomitunaka nakomitunaka Nzambe o nakomitunaka o Nzambe o nakomitunaka o Babukwa Nzambe tomonaka boye Basantu nyonso foto se mindele Banzelu nyonso bango se mindele Soki zabulu foto moto mwindo Injustice euta wapio mama Ae nakomitunaka Ae nakomitunaka nakomitunaka Nzambe o nakomitunaka o Poso mwindo eutande wapio Poso mwindo eutande wapio Banoko bakanga biso maele boye Bikeko bakoko bango baboyaka Kisa bakoko bango bandimaka te Kasi na ndako Nzambe biso tomonaka interpellation nzembo wana elamusaki makanisi ya bato ezongisi mindele na kati ya laboratoire botala malamu Afrika kabonelaki wapi na Allemagne moto batindi mpo ya kovandisa mangomba soi-disant pentecôtiste to mpe bongo mouvement ya réveil na Afrique kombo nani Renard Banquet awuti wapi donc tant bino bozotala na bofinga na awa bankuna basala complot ndeni baza mpo badomine ka bino nde wana bakosangana lisusu oyo éveil oyo ekozwa bilenge bakosala nini baluka baye baboko nde bakocreye bagroupe de renouveau charismatique na kati ya église catholique bapesi bajeune chance
ke batu na rapé mituna pour bayebisa bango makambo oyo bazomona mwa flou na Bible. Et c'est le quoi ba créer net moi opposition. Mais opposition té. De bango baza ba maître du jeu. Na forme de semblant ka. Net semblant. Net kaka ke ah. Quelque part vous en a raison. Parce que ba jeune wana oyo bazaki ba mouvement charismatique. Na kati ya église catholique. Ba mouvement de renouveau. Ko ke ba yembe la penza mais ba kumisa ne ba sala culte ya ko kumisa makasi to ko yemba na vive voix oyo ezala kati na culte catholique. Ndeko bota bazo skolo lengi wana basangisa na mouvement pentecôtiste oyo ndeko na biso adina bala comme la précurseur awa ba basani bakela ba bengi mangomba ya bo soi-disant revenge wana sommeil ndio mangomba wana bolimbisi ndeko mopanzi sango mangomba wana yango nde sikoyo bokomona bandeko na biso bayini bazali ko propager yango balona na ba veni pona nini pona ko lona to ko continuer œuvre wana oyo Osborne na Renard Bonke basani ni babandaki ko lelo kwa bakumisaka adina bala mais qui adina bala kasaza ne ka chaîne de chasse te moyindo oyo mindele ba utilizaki pour ADV bandeko ne bayi bayindo ba saisir opportunité te ya kobala na Nathan ya éveil spirituel na bango. Matono mingi bandeko balandi en tout cas to zanga kina maloba na lolengi ya kokata maloba po boyoki ndenge ba décortiquer biteni yango ndenge e botameli epesi biso bososoli na yebite soki bino bozangi kozwa bososoli na mai oyo basili kotalisa biso kila ndingeleka etando pende za lingonga toli kobenda na suka ya manaka na biso mokolo malelo kasi na moni ya mbotoka bwana bo décortiquer kaka ndenge ba mangomba wana kelami nzoka soki totali pe na ngambo na bino ba ngambo na biso ba ino na kati ya religion na kati ya mangomba oyo bila ya boyindo tomoni pe neti mwa biteni wana ezali kotoyo basalaka mo ba mikolo ba mpevalongo kotoyo baza bato soki ya makolongulu kotoyo toza soki bato ya lolenge ni tozali bongo epa na biso seke pe eutaki na mpe kaka na ba na makanisi na biso pe na kobendana na biso de sala ki lobe to kabonda so moko te na mwata mo mukuse penza poto tokoni kobenda suka matondo mingi ndeko kopanzi sango nisika wana il faut toyiba malamu boyindo tato ba mangomba ya bayindo eutika na mouvement Fumukimba ya 1921 soki bokomona dérapage soki tolandi malamu mona ki dérapage nyonso sima na mondela azali à chaque période bayindo balingaka kokota na mukili na bango musuto pe na nouvelle ère na bango mondela créer ka bayindo basusu oyo bakotia des zones na likambo na bango nde okomona mangomba ebele ou soit disant pe balongo mangomba ebele o musupe mbinga pe eboyi ya bayindo mais omona ke bazobundisa oyo nyonso eza pona bolamu ya bayindo mais balobaki baza pe bayindo to mangomba bayindo pe valongo eza na problème makasi pona nini boye kote ya bato soit disant ke nzambe ya bakoko mpungu tudeli mais bobandi kokumisa nanu Yesu na Bible autant beaucoup na posa ya koluka komona miracle tongu ya manifestation spirituelle bobenga Fumukimba na chambre parce que libanda mutu wana akoyeba teke Fumukimba ndakisaki po lingombe za nani ya Yesu yango te sa pe bandication pe balongo la premier programme ya Bible po deuxième programme Fumukimba oyo ezaka ya konyakisa batia kango lokola na chambre te babo ma Bible babandaka na Fumukimba basukisa na Fumukimba biso tokoloba boye biso touti te na bandambu Fumukimba précurseur ya lobiko ya bayindo ezala pena maloba na bino ya suka pona moni penza bakoni kosala biso sinité ya suka te kasi ya yango sisi pona mokolo malelo Fumukimba précurseur ya lobiko ya bayindo atikaki ligne de conduite ligne wana bayike na complot na mundele balukaka kobebisa yango nde wana tangu kokaki ye moko Fumukimba kolanda bilaka na bango ayaki yakoba mosala oyo ya bandaki kasi akolota masuna nzoto wana te na famille azalaka te nde wana babengi ye Fumuku soki amozala mpana nango na neso ya nzela boaffirme yango boaffirme mpe toconfirme mpona nini Fumukimba ngo atelemelaki mundele yebisanga lingomba nini na bayendo mona batelemelaka mundele Fumukimba ngo atelemaki mangomba papaya bato fu bayeba lisolo malamu ntango Fumukimba ngo atelemi bato bakenda sur l'église te botala nani yango asacharnaka makasi contre baéglise ezaka nisongi ya nzela Fumuku soki amozala mpona nango Fumukimba mutango atelemi abengi mundele ennemi abominable
botala na mangomba nyonso baino nani yango soka na TV alati saka sort ya baino nyonso ezala mu maboko ya mundele ezaka ni sunga nzila poko mwana mususu azala mibengi kabudaka baino mebite na sanga le soutien communauté internationale na sanga soutien union européenne do seka apena muindo tapena fumutumba muti ndena yango to koloba soki ne boloba ki to soki sala maloba bokoyeba misala ya lingomba par rapport ya fruit to bato oya biso bisa na terrain lelo ko moyindo na kozanga koyeba ozo attaquer homme politique azali cause ya pasi na yo mais homme politique wana tangi wapi atangi na ba école oyo mangomba wana catholique na protestant na ba sanitiste basala matia nini azo homme politique wana za na Congo asambelaka wapi na mangomba wana ya christianisme catholique protestant réveil pe islam. Parce que homme politique wana nde détourneur de deniers publics. Homme politique wana nde mutu ya ba bisexuel. Homme politique wana nde bana ne bazaka na poto atika bino abonyo koma mbongo ekendaka na poto. Homme politique wana ye wana ne kenda kozwa minduke pa mundele. Po aya kubutsa la rébellion na mboka na ye. Azanani mundimi ya bino ba pasteur, mundimi na bino ba sango, mundimi na bino ba imam. Elingi ko lobake bo former biso ba foutu. Ko baza inutile pona mboka na biso pe pona Afrique. Biso sikotoye auto former élite ya sika. Yango na religion africaine to sali école était elonengo mafuta oyo former élite ya sika o ba kozala utile pona Congo, pona Afrique pe pona boyindo nyonso. Matono mingi badeko balandi ya Vamo Télévision Uyoki kilandi ngeleka esika wapi basukiseli maloba na bango kasi biso auto bendi na kati balobi soki biso population to lobi ke cause ya pasi na biso zali bongo bakambi ya mboka kasi bakambi ya mboka yango baza bandimi ya mangomba owana likoloba esika bazaleli former ezali mabe yango pe mondi bazo kumba kaka mabe seke na ba mangomba oyo ezana kati ya mangomba na biso ezali futi pombuma na yango oyo emonisi epa ya bato oyo bazali kokamba biso tosengi na bandeko na biso ya régie babakisela biso mwa minute mibale po tobosanaki question moko kina mingele question yango ezali na ntango touti kolobela makambo ya bapevalongo awa bangomba ya Fumukimbangu mais bolobeli bango basalelaka Fumukimbangu na chambre bongo epai ya oyo bazali na makila na bango ntango mosusu biso kutu na région africaine te mais lignage na bango moko église kimbangiste na mona pe côté wana ndeti biso na région africaine biso kuna ete na église kimbangiste ça rappelle le lengeni d'abord dénomination na bango ezola qui sa déjà identité na bango église to baki église eza o nyoso ezali kopesa lokumu na christianisme do na kimundele mindele sika basambelaka kombo nango église parce que bande ko na biso basambelaka sika mobenga ngoni ni église donc baza na kati ya lingomba ya mindele. Donc, au kaka église kimbangiste, donc kimbangiste, église kimbangiste, donc, bazu kombo ya Fumukimbangu, bacha na kimundele, na kiboindo te. Donc, basali le contraire, Fumukimbangu pona baindo, bamba sozi ba komisi mundele. Donc, ba bengo église de Jésus-Christ sur la terre. Par son envoyé spécial, Simon Kimbangu. Donc, basali baindo te. C'est que c'est ka bokabonela ka ya mwana. To kabonaka te. O bango baza mindele. So toza baindo. Pour tous les gens qui ont été au Cameroun, biso toza boyindo, bango biko sana bondele ndeto esa te bolongo kuna bozonga na boyindo na bino. O biso toza ya boyindo na biso baso. Lingomba on ekela mindenge nini. Fumukimbangu na nyoso basalaki, ta bazo kanga Fumukimbangu bana ne bazaki na ajamuke. Il y a biso 7 ans, il y a mi bale 5 ans, il y a mi 3 ans. Mais il y a comment est-ce que moi ne ka 3 ans, il y a mtasala lingomba wana. Qu'est-ce qu'il pouvait retenir de son père? Pour attirer les causes rendre visite na bolo côté. Atira ta komona mukanda te o papa komela ke mukanda ta moko ya deux phrases mémoire il est à la faible na époque so ki ata bas po akola ki Fumukimbangu na bolo kwa 30 ans il y a 3 ans c'est que ta Fumukimbangu wazo zonga mukile na 50 ya komana na 33 ans donc ça veut dire que moi na wana tango akola ki ti akomaki na ba 10 ans 12 ans 15 ans ti komana na 30 ans Fumukimbangu pas na bomo mais batala okutana te ni kosola na téléphone ni kosola na mukanda ni komona tana na misu siko ya sali lingomba apesa nkombo ya tata na bango azuli makambo ngo wapi okomona ke diangenda abokwami epai ya ba catholique na colonie scolaire de Boma ba catholique ba bomisi bakangisi tata na bino ba nyokoli pe ba nyokola kaye mais ba kuna ba nyokola tata yoko to ba meliso miliki na potopoto
pour le bio la nani oza na bizelio bakangeli tata na bino te oza la conteneur ya tata na bino siko mwana wana mtu asala ningomba wana à côté ya ni à côté ya makamba catholique balakisi ya moni babenga église donc makamba catholique donc biso na bango okisi leza wana yango to baka pe bolimbisa soki mwana ose comporter mabe na nzela balo bakani bako benga mal éduqué est-ce que bamoni parents ni sika wana bamoni l'éducation à travers l'éducation par parents à travers ce qui m'a dit de se comporter ma église qui m'a dit c'est dans le gouvernement bazaka copté dans l'Assemblée nationale bazan exonération il y a douane donc gouvernement congolais ba époque union so banda ka savu buti président c'est qu'il va considérer à bango ce qui a solo bazaka na fumu kimba on a kati na bango qu'est-ce qu'ils ont déjà proposé pour na bona munyamboka oka to chama bondeli oh yo okoyebi fumu kimba bazaki prophète alobaka o ezali koya église qui m'a dit c'est le binini o ezali koya o que so ba konza mboka balandi yango to moni bolamu contrairement à biso les gens africains pour tous aller pena fumu kimbango pour les gens nza bazali mokumi misala fumu kimbango bazali prophète ceux qui ba konza l'état jour ba kozwa tango ata mokolo moko balo ba poussa na pena nation nzima ata lisa bango ata ne fils que ligne d'état moko ya 6 mois ba mekanam au salela kaka ya 6 mois pamba bakomona mbongo na mboko matono mingi bandeko balandi en tout cas penza to bendi suka ya manaka na biso mokolo malilo église kimbangiste na kolika ndeko botuna ki biso motuna wana to lekisi yango ipakila ningileka eza nango te likamba ko wela na lisanga ya vuva moto pene église kimbangiste kasi po bango bazali église balimboli to bituna katsu motuna o wana te religion africaine religion boyindo eye na tina ya kolamusa makanisi ya bayindo kozongisa bango na botata mokili pe na nzela ya fumu pamba te fumu ne songa nzila baluba bayibisaka biso le 3 octobre 2020 été toloba pa sima ya mikolo misato bitumba eko ya kuna tomonaki moto epela tomonaki epai na bino nde solution ezali soki tembele loboloba kaka moto epela na poto bozela sima mikolo misato soki biyano ekoyaki balobaki soki totie mboka totiki yango na losambo na maboko ya Yesu toyeba ete mboka kotambola te sima ya kosala oyo président basalisaki na eteni ya stade batiki mboka na maboko ya Yesu tomonaki nini oyo ekumbaki na biteni mobimba na kati ya molongo ezo kokumbati lelo oyo kokumbati lelo bakisi kilandi ngeleka bayine eteni ya foot balobi soki tokofuta niongo te boyeba ete nyonso tokosana biteni nyonso mbongwana ezali te na biso bandeko balandi bayebozuli bakokolanda biso mokolo malilo na biso ba homme politique na biteni nyonso oyo tozali tomeka nanu kolanda maloba ya kilandi ngeleka balobi topusana pena nisonge nzila ata na 6 mois ya pamba totala nini kokulu po oyo tovandi nango pendant 5 siècles pasi komilela 95% ya bayindo na kati ya mangomba ya bapaya kasi population yango ezali na misère ya suka makasi koleka ekumba biso na bososoli ya koluka koyeba ete maïmonso tokosalaka na biteni nyonso oyo tozali epuis mangomba nyonso tozali komona baeglise tozali komona lokola ezali ya biso te yango ezali kokumba bongo mpasi ezali mabe tozongela bokoko boyindo na biso na kati ya religion africaine totondi bino botondi bayebozwaki lisusu bongo libaka kolanda biso mokolo mwa lelo tozongisa bongo matondo na équipe technique mobimba basungaki biso po tokomela bino liboso ya babitano na kati ya bandako na bino tozalaki na nsima ya kamera elongo na tata Futila Mayunga mpo nini te tozalaki bongo lisusu na tata Kwaku ya Kalau Maisha
et invité na biso mokolo malilo zelaki bongo Kilandi Ngeleka Chimanga totondi bino penza botondi tokolika mbala ya yango kasi mbala ya sukate solo kande bolobia matono mingi kimia mfumu kimbangu ekoba lisusu koyingelo kati ya mabota na bino pona biso na bino tokutani bongo na mikolo mizali koya matono mingi